Bonjour, bonjour, Balandinio, so, Oyo Bazola Nangana Minti Oyo, Oyo Bazola Nabiso na Debolone TV, Bande Konangai, Mbote Bino Subiska Bozali, Bangonio, so Bazola Nangana Mama Oyo, Bana Congo, Bana Mvuluzi, Bano Bazoko se donne, Pona Makamamboka na Bango, Bakombatana, Bakombatante, Bino Nyonso na Pesi Bino Bambote Mingi Bisika Bozali, Bande Konangai. Nangonga Oyo, Tozali na Esengu. Tozaine esengo pona ni bandiko na ngai parce que oyo ezoleka na mboka na minti oyo ezobimisa ba oyo nyonso baliaki na sani ya mbua bazobima na minti oyo bandeko na ngai mina boto sala ba video oh boya to banoko prier boya binene to sangana poto bonira mboka chilombo azawana il faut tene ba prier eh yuna nyango yo so tsinga ba prier na mama oyo tonga bandeko bazo kufa bino boto sepela mina boya biteke Chilombo, azo alinga kikonje na sani ya mbwa, boyebi yango ti bandeko na nga, na lelo oyo siko tino bazo futa yango. Tato so bala bino, chilombo azo na pouvoir te, bozo rondi mabiso te, bozo kumbisa ka chilombo, bozo batunga ba sentima, bozo kumbisa ka chilombo, bota la siko chilombo na niveau oya komisi peuple congolais. Bota la bino ba wako sepela, mwanetu, bosa la batu ba video, boko porte batu plainte. C'est ça, yango, et vous portez kanambe plainte. Kanambe silisa bango. Kanambe lia bango susuma. Oye na ba lia poison. Te lesa bango ba poison. Po ba oba zako kufu baza ba nyamate. Ba oba zako kufu baza ki mana ba peuple congolais. Ba to ba zo kufa wana o ba zo kufa jour et nuit. Chi lomba yeba ki yango te. Ayeba ki yango. Ayeba ki yemuka yango finga kanambe. Lelo yemuka lingi wolien asani ya kanambe. Vous allez payer. Biso na minute oyo tozo bina oh basepela liwa ya mutute basepela liwa ya mutute wi oui, eh oh bakufa ki basaba nyama eh oh bakufa ki basaba nyama biso na minute oyo tozo sepela tozo bina tozo mela ba champagne yango osenga kanambe na osisi ko bomate seli sabango bango nyoso ba yako signer ezala ba politicien oya for oya nukuta wana o bazo kosa ba peuple congolais toza ba politicien toza ko defendre de bari ko defendre la peuple la biso kanambe silisa bango après yo okozala juger kanambe yo okozala juger yo fo ba boma yo a plein air peuple congolais amona liwana yo yo chilombo yo toza embila yo na mama Mark bino nyoso toza embila bino mwana tuke ba beta kiela tina moni tele mama Mwana tuke, balinga kie mingye, mama, mama. Nasala kanaba na lukula yo, basila nga kokufe, mama. Bosi neki pakti te, na bosili kokufa te. Nasala kanaba na lukula yo, basila nga kokufe, mama. Mwana tuke, babeka kie lati na moni tele, mama. Mwana tuke, balinga kie mingye, mama. Mama mama linga ki mwana linga ki chilombo mingi chilombo ti va payer nano futi angote toza na besoin na bino nzibo si basi sabino na kanambe basi sabino chilombo on di miko ti pepe 80 plus de 80 millions na kao chilombo kanisi na pepe wana te chilombo yo ni mbongo na yepo pepe komo la kufaka pepe komo la zo nyoka ma chilombo bino mo sepela Peuple congolais, on a lancé la bille de vos sepela. Chilombo, okofuta yango. Yo, okokende. Liwa msoye, ya yondem de okende. Moyemba susuti. Moyemba, moyo tu, moyo tu, boso sopana ma mili gilewe longi. Boso mina, boso sepela. Bosi kaya travaye. Kaso travaye siko kitoko. Chilombo, travaye kitoko. Chilombo, moyo tu, travaye, travaye. Sili sabango. Kanambe, ba oye nale lesi posote le sabango. Kanambe do timi yo, biso ba mama combattant. To oti nda yo kanambe, le so ba monye so ba za tuta tura chilombo. Soko si si ale, so ba oyo ba za libanda, oyo ba zo nyoko la pepe kongole. Oyo ba zo yoko tia, pepe kongole na desodre. Oyo ba zo yoko nyoko la pepe kongole, kanambe landa bango si sa bango. Apre yo, oko za la jije kanambe. Mwana tuke, babete ki ye lati na moni tele, mwana tuka nana uzi angote. Gyonde mwako bete yo lati na moni te, apre, na yo kanambe yo okosala jije, wako te mse ya plene,
peuple congolais a kobanda kolongolo linsaka musapi nikolo mutu peuple congolais sera participer dans liwana yo parce que le peuple est comme dans moment oyo oya so nyon peuple congolais oyo se na ekita chamboka na ete kanambe tu seras payé yoma la voti no kanambe sili sa tout a tour nyon so ya chino bowana mama mamo si vous comme ita na bango pona ko libérer mboka pe hein vous pas kou faire pona ko libérer mboka il faut pas kou faire. Voici que le peuple gagne toujours. Tous ceux qui ont un moment en go, bah on y est, bah on y est le peuple congolais. Moko sila, moko kendi. On y est, bah on y est le peuple congolais. Bah maman violée, bah non bah bomi wana, bah tata n'y est pas kufi na moka wana. Maman zo kufa, moi na azape mais maman zo me la libère naie. Chilo moko sa jige kanam moko sa la jige. Chilo moyo zo kufa, bah on est au lati na monitele na mutu, na nosi a moté. Mais ma sœur hier ma bonne ma soussou bon ça bon il était défendu ma bena t'es là bon tu ressens ma vidéo bousso ben bon si que ma vidéo na bino wana bon si que ma vidéo na bino wana canam messi sa bango si sa bango si sa bango mais là on a ma journaliste la bise ma sœur insécurité bah tu regardes ma non c'est qui ma sœur ma sœur insécurité bah on ma sœur le meilleur peuple bah on ma sœur mieux que ma ma sœur là la communauté pour nous défendre le peuple wana bon tu sais ma mon insécurité. Chilombo lelo ma journaliste ma sœur sécurité lelo ce qui te qui moko si problème chilombo c'est le mutu na yo problème de nimai ko cinéma parti na ibango o nimai ko cinéma parti na bando kiwana chilombo lelo ma journaliste non so o baso la peuple congolais ce qui lelo ma commune sécurité chilombo to ko la da famille na yo to ko la nda bango nyo na ma baso na libano na ma baso na kata mboka to ko la nda bango na sengi kanambe sili sa bango nyo so na ma politisien nyo so oya fo sili sa bango merci le bandeko nyo so to komi na tango siko yo donc ey pou ey da pou da ma weza yu su te pou ba oma kufi baza bana batu ba tata ma kufi baza ba tata ba bota ma wana ba mama alo bisi ba mama to misa ba bana to mi pasa bana bina bozo sepe la lewa batu alo bisi la mama otokomi ko bina. Tant que nous avons vu la vie, nous avons vu la vie. Si nous avons vu la vie, nous avons vu la vie. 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 Bando qui a Congo et ça n'est chilombo. Mais là, c'est comme une situation où ils ont ma politicien, n'y a pas de tout à tour dans Congo. On va se détruire ma belle Congo. Chilombo, on trahit Moka, on va kende. Ma kobeta, on l'a, tu n'es pas de la monité, mama. Mon atouke, la linga qui est mingue, mama, mama. Mon atouke, Nazara Kanabana, Lukula, yo. Basila na kokufe, mama. Nazara Kanabane, mame, zomina mi bale, bandeko. Na falanse babengi, 12 enfants. Leli lele, mama. Ingeta, ingeta, ma combattant, ma combattante. Boko, mana moussana, abino, te so libere mboka. Nako libere mboka, il faut ma lala. Ba moni sufuma lala. Pota mouto kote la kata terre wana. Mboka, toko miko dirija wana kimia peuple congolais akoma na droa na ye. Yana fe lancer un message. Na mouvement Congo sika, et to sala moussa nango. Et ko sala moussa nango na Congo. Yango yango, ava mouvement Congo sika. Et ba na moussa nango, ifu to mouna batu nyo so. Kaname siri sa mango. Apre yoko zala jige. Ingeta, ingeta, ba na vuluzi. Vraiment, on s'est naqué. Bande connue, se va s'abonner à Déboulonner TV. Boko yoka ba histoire. On a boyokate. Boko vivre yango. Mwana tuke. Dalinga kiye mingye. Mama, mama. Mwana tuke. Ba beta kiye lati na monitele. Nano beta ni lati na monitele. Boko zwa yango. Boko zwa yango ya ni koshi na yamino. Boko zwa yango. Ingeta, ingeta. Merci de Sukwana. Merci de Dosta TV. Merci de Balanisa Dosta TV. Tous ensemble, ingeta ingeta, nous sala kitoko.